GIS, le meilleur. Naebi ke aboza ebele di bosoba poste téléviseur na bino pona kolanda magazine caméra témoin oyo zali présenter le lot et pas ya espoir ibandulu la 4K vrai notable ya bana ya masina ya tongo pourquoi pas ya bana tchango mobimba ya le lot tofongoli yango pona ko yisa bino ke clôture ya sommet africain climat 2023 et salama ki na Nairobi mokolo ya lobby premier ministre Sama Lukonde azalaki wana pe BG Mandande a pesi ba détail na elema oyo Neko ya Congo et Sengeli Koyebake. Mardi 6 septembre 2023, Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde azalaki na clôture ya sommet africain sur le climat 2023. Oyo Premier ministre asepelaki na déclaration ya Nairobi oyo bazali kosenga na ba pays développés ba honorer ba engagement na bango ya ko fournir 100 milliards de dollars pour un financement annuel pour un climat. Ndimela ngai ke rido ya première édition ya sommet africain pour un climat 2023 et katanaki avec impact na idéologie oyo esalamaki na Nairobi na Kenya oyo ebandaki le 4 til le 6 septembre na thème oyo promouvoir la croissance verte na financement ya action climatique pour na Afrique pe na monde. Premier sommet ya Afrique pour le climat oyo il a été organisé na commission ya Union africaine en collaboration na pays hôte ou ezali république ya Kenya na masolo tout déclaration ya Nairobi etangamaki et pa ya président ya Kenya William Ruto na ba dirigeant ba continent bazali ko singapé na ba pays développé ba yeba ko honorer ba engagement na bango ya ko fournir 100 milliards de dollars pour un financement annuel pour le climat. C'est ça 2023 et cela qui appelle la réforme moko na lombango pour un système financier multilatéral na debi kaka ya kozwa financement ya projet ya kokitisa adaptation ya climat. Kasi pour na masolo oyo boye ba pe bokanga ke promesse nyonso ba bongisa ki yango déjà kitoko. Lokola participation ya ba pays africains na ba partenaire engagé pour le développement durable. Mingi mingi penza na Afrique que na monde. Nous avons nous mis en avant le besoin d'avoir un examen du rapport produit par nos ministres de la Défense, parce que c'est ça qui doit nous déterminer dans la suite, ainsi qu'un amendement que nous voulons avoir dans le SOFA en ce qui concerne les questions des mandats même des forces de l'EAC. Nous avons dit qu'en attendant que nous puissions avoir cet examen, prenons une disposition transitoire qui permette à ce que les opérations se poursuivent sur le terrain et jusqu'à ce que nous ayons pris la décision en toute responsabilité de la suite en tenant compte de ce que nous avons sur le terrain. En parallèle d'un sommet africain pour le climat, Oyo et Kosalema, na même site, Kenyatta International Convention, centre des semaines africaines. Il y a climat Oyo et Kozala du 4 au 8 septembre 2023. Pour naba décideur politique, naba praticien, yaba entreprise, naba société civile, barosa la plateforme moko d'échange pour la solution climatique. Dossier qui toko amointe. Chez Okitou, nous pouvons partir PSDV. Bango, basali ko soutenir chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo comme président. Il y a l'élection, il y a 2023. Bonsoir, détail dans l'élément aujourd'hui. Et Zalaki Bongo, le jeudi 7 septembre 2023, après 3 jours, il y a convention au Bandaki le 5, Parti social-démocrate vers PSDV Namokuse et Longo na autorité morale na ye, Léonard Chéo Kitundu, Bazwaki décision, il y a Kozala Nassima Félix Antoine Tshisekedi pour na élection présidentielle il y a décembre 2023. Awa, et sengil population congolaise aiba été na kati ya parti oyo aveugle politique azalakate. Cheo Kitundu, miaka ya masolo oyo atali ndenge mboka ezali kokende depuis le 30 juin 1960 atali etamboli ya Joseph Kasavubu. Atali lisusu ya Joseph Désiré Mobutu pe na suka suka ayeko tala ya Laurent Désiré Kabila pe ya Joseph Kabila. Non, conclusion na bango, Fachi azali différent na bango nyoso.
pe elongo na ye parti na ye bazumo kano. Ces assises, deux résolutions majeures suivantes. Primo, poursuivre notre participation au processus électoral jusqu'à son terme. Secondo, faire du chef de l'État le candidat du parti au prochain scrutin présidentiel. Partant, l'invitons solennellement et respectueusement à faire acte de candidature pour sa réélection à la magistrature suprême. Sima ya déclaration Oyo, deux jours avant ouverture, il y a ba bureau de réception pe traitement ba candidature pour ba candidat président, Fachi et Sengelia ba kisana équipe naye, Mayele pe Makasi, il y a Leonard Chio Kitundu pour na Bitumba kuna na Sankuru. Awa, ba adversaire politique, ba som ba ka déjà ba tensiomètre. Po, na Sankuru, Fachi nde Fachi. Nakoya na ye na rédaction na tongwe lelo Irène Cécile Mwanza akutanaki na accident de circulation moko kuna na popage na Prince Oyo ekenda mbudi bilan esalami ya moto moko nde akufi paye moko akomante yango na element Oyo Likambo ya vitesse ya ba motard Oyo awa na ville province ya Kinshasa ekomi koleka awa tozali bongo na commune ya Mongafula na Prince ya Mbudi, le lo jeudi 7 septembre 2023, accident de circulation moko esalami awa. Ezalaki nenge nini yokali solo. Kamion ya ben ezalaki komata Mbudi en pleine vitesse. Mota oyope na ba client azo linga kaka a doublé. Mbala moko ba dendi ba client ba sauté ne mota ayeko se retrouver na se apneu. Moutou e panzani, chauffeur ya ben pe a santa ki teke a touti moutou. Vu que moutou ka ezalaki mnene en plus azalaki na vitesse. Azo continue na nzela na malembe ne ba mota balandie bazobele la kangaye abomi mutu a se rendre compte ne abandi ko se diriger na la police ya Mbudi tangu wa komi liboso église catholique Saint Leonard e mame ba barenzela ba tie moto kaka ne bozali komona mutu ka epeli heureusement chauffeur akitaki kasi boye bake azu frappe veut dire ba mutu ta grave. La police eye ko sala intervention nde ba ye ko zoye ba saisir ye na commissariat ya pompage. Aza fait solution pour la mitou ka minen anzela. Ko ba mota ba ko ko pa na rayon o ma pe makasi. Oyo ezali les somme nene pona ba mota excès de vitesse eza malamu atamu kete. Pe ko doublé ezala ka malamu te. Tala esika muninga na bino asuki. Pe boti ka habitude o ya ko tumba ka biloko boye. Siko yo na tuna eh. Awa botumi mutu ka boye. Est-ce que ndeko na bino alamuki? Bino pe ba chauffeur ya ben na bandela ya mikebo okotia vitesse pona nini? En tout cas, dossier oyo c'est trop grave, très grave. Mulimo na yo et pa mana kimia. Bazo kangaye azobima. Vrai kulu na monene na commune ya Masina. Le bitu lakisa ki ndi bakangaki na imati kasi lilo bakangye susu na commune ya Masina. Beje manda azalaki wana temo evenement boso ba detail na element oyo. Lobby, tu l'as dit, bino, jeune garçon, oyo, nenge, a saki ba désordre, kuna na commune ya kimbanteke, kasi boba ke, mokola lelo, bakangye lisusu na commune ya Masina kokamwa. Awa, na jemi badara, oyo, zomi bongo, na Pascal, kasi boba ke, jeune garçon, oyo, tangu bat boba na yiko sepela, diplôme de tè di maki, yepe azwa, ami pakola poudre, bele, okani sondire, yepe azwa ki na examen d'état, zoka ndete, izala ki mafuba. Na lo yenge wana, mbala moko, amoni bat boba na yiko sepela, akotika gana ritme, akangiyo, abotole biloko, mbala moko, akimi. Asa la kooperasyon wana, ye mokote, azala ke kiri, na baninga na ye. Kasibwe bake, na tongwa lelo, jel garçon, oye bozali,
bazali komona boye yena mwasi na ye babandaki kotambola tangu kaka bamoni bango balandi bango mbalamo bakangi bango baboteli esaki ye pete mwa mobali yango azalaki mwa makasi alandi bango kaka ndenge ezalaka kaselunga libabe ezalaki nde jeune garçon oyo akangi ye mbala moko arekipere esaki na ye tema azalaki na mashete aludi ase defendre akati jeune garçon oyo liboko ndenge bozali komona makila ezali kotanga ebele mbala moko bakangi ye baena ye awa na jemi badara oyo ezwami bongo na komi na masina na pascal beyoka ndenge azali kobabata na munoko Tata yo moro mambo zo sa za malam baninga bazubi diplome bino pe bwandio profiter na sima diplome boka taraba. Zo mutakata ke lobinani. Ha? Mutakata ke lobeza gina nanani. Nanani. Kula. Me wala ba tu bozali na bango kirimo ko. Ha? Oh, me bakangi bino bozali na bango bango ba kimiyo nde ba récupérer na la police. Jeune garçon oyo ekamusi batu makasi kaka lobi tolarisi na TV awa ndenge nini akataki batu pe lelo lisusu bazongisie awa donc c'est à dire bazokanga ye bazotika ye vraiment boye ezosala mabe po na population tel déjà bani kokata batu maboko boye eza vraiment normal ti kozala membre ya parti politique moko epesi yo droit te kofinga bakondi sima nango oya obanda kosenga ba pardon ya mwanza ndenge mwa mobali oyo asalaki Bonjour les détails, comment moi. Monsieur Chilombo et le voyou Jean-Pierre Bemba. A coup de chapeau, merci, vous à la Makassi. Tu es bien, plan Abino, au bon, la Bossara. Voilà. Mon amobali, oyo, bouchiko yoka. Avant de juger, boye bake kombo na ye Kazadi Mulumba azali bongo agent na Caisse Nationale de Sécurité Sociale CNSS na Bukuse matricule na ye ezali 07-294-DP fonction na ye azali rédacteur kaka na nenge ezalaka o pouvoir ezali kosila biso tokotika na chômage nenge nini ye wana babwaki ye lokola ba jeune ebele na INSS po akende kosala musala kasi azali kobosa na ye te agent ya service public ya l'état azali soumis na devoir ya réserve selon statut pe convention collective moi la mobali oyo nenge bouti ko yokaye soki o lukaka yanke na Kinshasa yebake ye azali yanke po azali membre ya PPRD selon ye bayebisaki na bango ete ba jeune ya PPRD bazali ba intouchable bakoki kofinga bakoki koloba kosatake na bakonzi batata ya bana mibali ya batu pe bakosala bango eloko te biso kutu tokanisaki ete oyo ezali forfait na ye ya liboso nzoka boyoka ye lisusu On ne peut pas nous dire que nous sommes dans la boîte. Tu vas nous sentir, faux président. Nous avons créé un incident dans la ville de Kinshasa pour couvrir un incident où tu es à la Goma. Pour que j'ai l'aimé de Bolingi. Kasi sima ya koloba na ye ndenge boyebi balobaka na Kinshasa ete loyenge ezalaka ndeko ya douleur ndeko oyo ase retrouve kote moko ya molili nayebi te soki akimi to kure ekendaki ye wana abandi lisusu kosenga bapardon nayei kosala video oyo par rapport ba biloko ezoleka na réseaux sociaux premièrement d'abord avant tout wana banda na présente ba très sincère excuse epai ya président de la république garant de la nation
waza papa na biso motema izan nenge na ngaite na misana ko fina ba tute maybe nenge ba fina ba tute kolanda feyeto oyo nenge kinwanyo so zali komona to boyi lobi ba koma koloba o ngai na kendeki exil po bazale ko lukanga la Kinshasa nzokande je nenyo se sengeli ayeba ko appartenir na parti politique ezali ko immuniser yo te contre ba infraction na civil tope na penal kasi koyoka nenge tata oyo uchi koloba nenge lenge ya lobi bisoto kosenga na kati ya kamera kaché ba jeune nyonso ba fongola misu baye ba ete moto azali na liberté kasi akoki kokoma na libertinage te démocratie et pesio droite oloba bilobela mwanza na ideke lobi lobi soki likambe komeli ngai bato bakoya ko défendre ngai kasi ni ya koloba lisusu soki te kosenga na mokonzi ya mboka tata ekolo pena papa Jean-Pierre Bemba o bazali lesé na maloba elenge oyo balimbisa balimbisa kaka tozali 120 millions na kati na biso badloko la bango bazala ta 46 000 kasi est-ce que bango nyoso esengeli bakangama te tolimbisa kaka kasi yo matoi nasi babendi wango mbala sima avant loba okobalosa lolemo na yo 7 fois 77 fois ti lelo bapekisa bango bakotaka na komini ya Gombe bikotela mwanza te kasi bwe bake bango matoi mangongi bazoyoka te banani bawewa bazotosa mbela ya commissaire ya la police te kokamwa makasi na ville province ya Kinshasa izalaka nini ba détails bozo wango na element oyo mboka moko te etambolaka soki bato bayebi kotosa mibeko te awa tozali kosala constat ya non respect ya décision oyo commissaire provincial ya police nationale à ville à Kinshasa général Blaise Kilimbalimba azwaki na cadre ya ko protéger non seulement ba différents usagers à route kasi ba wewa bango moko oyo batambolaka sans contrôle sans respect ya code de la route na ba balabala ya minene notamment na commune ya Gombe botala awa tozali na boulevard du 30 juin bozali komona bino moko ba wewa batondi pe bazali kobosa na ete général Blaise Kilimbalimba azwaki décision pour na sécurité na bango pe ya ba usagers nyoso ete bango esengeli bakota lisusu Gombe te kasi moto makasi na bango esali ete awa bazali kutota na ba balabala kati te bazali penza na boulevard du 30 juin oyo biso tobengaka Champs-Élysées ya République démocratique du Congo. Général esengeli afongola miso makasi pamba te kinwa ba mesanaka na ete awa tokomi koyoka bango na ba réseaux sociaux bakomi kobenga ye oyo de blason oyo général de blason te général esengeli afongola miso pe aveye sur application ya ba mesure nyonso oyo azwaki pe bato oyo bazali kobuka mibeko esengeli na bango bazwa etumbu ya solo po bayeba ete l'état basalaka na ye ya mitie te l'état azali moninga na yo te lelo tosengi lisusu na yo kinwa moto oyo omesana kozwa moto soki wewa memi yo alingi akotisa wana Gombe yebisa ete tata na boyi makambo tosuka awa de manière à ce que mibeko ezala respecte pe circulation ya bakinwa pe sécurité na bango ezala assuré na nzela ya police na ndenge général Blaise Kilimbalimba depuis azwi ville ya Kinshasa azali koentrevoir awa esengeli mpenza bafongola miso sinon ekotikala kaka deblaison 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 na santé boye bakelelo Irene Ceci Mwanza abongise bino grain de chien et ça la nini na santé pe na nzoto ya mutu bozoyé na commentaire oyo grain de chien ezali mbuma ya mike oyo ezali originaire ya Mexique yango ezala ba vertu ebele yango ezali ko permettre biso tozala en bonne santé ezala ka mingi na Amérique latine. Ba grain ya chien ezali malamu po na motema et permettaka ko lutte makasi contre ba maladie cardiovasculaire. Ba étude ebele elaksi ke ba mbuma oyo ya mike e kitisaka pression artérielle et diminuaka to ya cholestérol na makila. Grain de chien eza riche na fibre eza motu ya mingi po na transit ya malamu. Ba fibre yango e facilitaka digestion pe esilisaka acide na estomac ata pe constipation esilaka. Yango epesaka makasi na mikuwa pe na minu po yango eza riche na calcium. E hidrataka poso ezo nourrir yango malamu. Po na ba oyo balingaka kokitisa poa solution pe yango yo. Po esilisaka apeti kasi soki olingi osala régime ya grain de chien esengeli liboso penza ozwa conseil epa ya monganga to pe médecin traitant. Ba grain oyo epesaka pongi e permettaka ko prévenir ba cancer eza malamu mingi po na cerveau e prévenaka pe diabète. Otuningai okosomba ba grain de chien wapi yango okosomba yango na ba supermarché
tope na wenze ya zigida. Tia mwa kantite na ver ya mayi, ope misi yango mwa 30 to 45 minutes pe omeli. Na bandi, bo yoki ngayi malamu. Awa nde na komi complètement na suka ya édition ya mokwalelo. Bope sa merci na mwana mwasi ya mbija. Ye moko Irene Cécile Mwanzande azaki chef d'édition ya mokwalelo. Na sima ya kamera et kumama ki vre ki toko pa ya généreuse et sengo. Abel pe Patrick bangonde bazalaki wana baki sakana Orly. Nde bakumbaki édition pe alinema na montage ki toko ya mokolo ya lelo. Tolo ba susu nini. Awa nga na komi na suka kasi na ulubakaka boye. Nzambe soko zo zelo mekaye urutika kukukate po nzambe ba mekakaete. Soko zo mekangai, isa lukula ozo lingandeo tumula kanda nzambe na vina yo. Lobi bozala na Irene Cécile Mwanza po isala mama leloko. Boete mbolongoyo. GIS, le meilleur.